Bonjour, bonjour, bande kusika bozwami, soki boza na moi bonjour, soki boza na pokwa bonsoir, kaka esika ekutamela bino, kombo na ngai ezali Mimi, soki eza mbano liboso tala ngai, naye kopesa so baboni na ngai nyonso, mbote ya sika pe ya kala tika ete nzambe apambola bino, mpona basoutien na bino bozali kosoutenir ngai mpona avancement ya chaîne na ngai. Lelo na ye na nini, lelo na ye kosala na ye na recette oyo, mpona koyeba na kopartager mpona bapapa pe bamama na biso, ndenge nini ya koyeba na kodimine libumu na yo soki libumu eza monene mama pe papa soki omeli jus oyo ekoyeba na koede yo eza jus ya nana ya nana ekoyeba na koede na koutilize kaka baposo ya nana yango na koyeba na koutilize mpona koyeba na kosala detox na biso. Mpona kosala detox na biso toza na besoin nini? Toza na posa ya poso ya banana, toza na posa ya citron, toza na posa ya gingembre pe toza na posa ya persil, pasile, toza pe na posa ya besoin ya pasile na biso tokoyeba na kosangisa esika moko. Soki oza kokonsome yango papa pe mama ekoyeba na koede yo mpona koyeba na koperdre poids koperdre poids pe koede pe mpona koperdre libumu na yo feke libumu na yo ezala plat. Contrôler ka kolia na yo, soki ozocontrôle kolia na yo, ozosala pe exercice na yo papa mama ekoyeba na koede ekoyeba na kokitisa libumu na yo soki mpenza olandi pe omela yango mpe oza kosala exercice na yo, oza pe kocontrôle kolia na yo ekoyeba na koede yo, oza na posa libumu ekonda soki olandi kaka méthode oyo nayebisi yo okomona ke okoyeba na koperdre libumu na yo. Tozalaka na besoin ya poso ya nana na citron na biso na gingembre na biso na pasile na biso. Sikoyo nalingi nakende na sukola nana na ngai nalongola baposo après nakoyeba na kolakisa bino nde nini nakoyeba na kosala a tout à l'heure. Sikoyo na ngai wana nabandi kosukola anana na ngai mpona kosala nde baposo oyo tanke naza pa konika mpenza baposo anana na ngai mpenza bien elonga bazelo po toyoki anana mpe mosusu yango bazelo basalite nyonso yango nazali konika nazonika anana na ngai mpenza mpe mpona katakata yango nalonga baposo na kati na koutilize anana te me na koutilize ka baposo yango nde koyede ngai mpona koyeba na kotokisa ka pendant 5 à 6 minutes natokisi apres nde tokoyeba na koutilize ka mai wana ya nana na biso yango wana naza kosukola mpe na pasili nanga mpe naosukola yango wana naosukola yango naosala biloko nyonso nasukola mpenza bien papa mama meka so ondo perdre libumu na yo meka eza mpenza vraiment ekoede yo soki mpo ozali korespecte kosala mwa exercice na yo mpe oza mpe kocontrole kolia na yo mpenza ekoyeba na koede yo mpe nasukola mpe na gingembre na ngai yango mpe naosukola na lemon na ngai natia lemon mibale natia tangawisi naolonga baposo te po kobénéficie na baposo wana kolonga baposo te na baposo ya tangawisi te na ya citron mpe kolongola te otikaka wana eza mpenzaka ata mpona libumu plat te me ekoede mpe ata mpona nini mpona soki oza na bagripe ata mpona nini mpona kopurifie basystème na biso digestif mpe ezala mpe bien mais soki olingi koperdre poids na yo bio olingi koperdre libumu na yo papa landa nde naosala sikoyo na bana kokata banini naokata baposo na ngai naosalaka baposo na bino naosala misuni wana te meka baposo yango nazolongola yango kaka na kosalela eza beza efficace soki omeli yango
olandi kandi na oloba opesanga raison. Ok. Déjà bien pour ce produit que na ekita landani na osala okoma te ona lanelaki mimi ese na ngote na ntango oza soko lini bumu ekita yo peut être quoi eza na baprincipe soki oza na baprincipe wana omonaki ya ekoyede yo mais soki ozala na baprincipe te yo wana osala dayes mais ozala na baprincipe te ekoyede yango yo te mais soki olandi baprincipe omonaki ya ekoyeba na koyede yo ozolia odimine kolia soki oliaka ebele okombela na quantité en plus pe ozosala ntango baexercice na yo babdo na yo bande omonaki ya ekoyede yo soki na pe di omonaki ya ekoyede yo libumu na yo ekozala plat mais soki oza komela ta boye omeli boye omimi wana baki nasala boye na okitisa libumu mais osali boye mais ozolia na bafufa minene ozolia ta yabaki opelo libumu te eloko esenga sacrifice donc odimine mwa quantité no akolia osala exercice omonaki okoma libumu no ekoma yango plat yango na kati bomonisi baposa yana na ngai yango na kati sikoyo njinja nanga mpe yango oyo naolonga kokota basalite mwa basonge mene na kotika baposo naolonga baposo te njinja na ngai yango oyo naolonga baposo te donc naolonga kote mwa kote senti mwa banini mina sikoyo eza njinja na ngai po koza pe bénéfice ya ndini ya poso wana donc okati mwa njinja na yo odivise yango après otokisi yango pendant 5 minutes après mai wana oyo ekoservi yo soki ekiti esili moto oza na contiere na yo otiaka na frigo na yo oconserve yango wana pendant 6 jours omeli na yango oconserve pendant 6 jours omeli yango pendant 2 weeks omonaki ekoyede yo soki esili osali mosusu ka ndenge wana omonaki ekoyeba na koyede yo pendant 6 omeli yango ta pendant 7 jours après osalisi mosusu omonaki ekoyede yo nga namelaka na ngango ekoyede omoki na basoki otala oza na bagripe boye ekoyede mpe edaka mpe na ya nini edaka mpe mpona immune system wana mpe ekoyede yo mpona badigestif mpe ekoyede yo omoniki bana kobelabelabela pamba te olomelamelaka oyo baparasitamo banini kasi oza na bagripe na ozomela boye ekoyeba na koyede yo mais soki olingi kopeza mpe bien mpona koperdre poids soki olingi koperdre poids na yo ekoyeba na koyede yo po libumu soki eza libumu soki eleki monene ebongisaka te omona tolati bilamba na ndenge nini omonaki bilamba ekopesa forme te mais soki libumu eza nango ata eza plat paa makasi mais eza ya kodimine omona soki olati bilamba na yo omonaki bilamba efana na nzoto donc yango wana naye topartage na bino bandeko na ngai po bosutena ngai recette yango oyo topartage soki oza na mposa ya koperdre poids yo koperdre libumu na yo recette yango na yeli yo mimini kaka yeli yo soki na osabone na mimini kaka tv te kende kosabone na mimini kaka tv mpe soki osabone kobosana te na koklike cloche ya notification eza très important mpo soki mimini kaka atie video na ye okozala moto ya liboso ya kovisionne bavideo ya mimini kaka tv bavideo eza ebele ya bacleaning ya bacooking ya baconseil ya bapapa mpona kobatela nzoto na yo eza wana soki olingi oza toujours makasi eza wana kovisionne soki na osabone te osabone nzambe akoyeba na kopambola eza nango gratuit ofuta nango mbongo te ofuta eloko moko te eza kaka ofini ka ngonga na rouge kaka après c'est tout naka siko casserole na ngai bolimbisi mpona koyeba bakiti
nzungu na ngai yango oyo sikoyo nakoza biloko nyonso tu nakokotisa na kati ya casserole na ngai. Biloko na ngai yango oyo nakosi na kati ya casserole na ngai na pasili na ngai yango oyo naboki moko na kati ya nakokata na ngango te liboke moko ya pasili otia na kati wana yango. Sikoyo nakozwa nakotyangola na resho na ngai nakotya mai natyango mai ekotoka panda nabaka natie kaka donc mazimika 10 minutes mai na ngai yango natie. Sikoyo nakokende mpo natyango na resho na ngai tokutana tout à l'heure yango nasangisi biloko nyonso natie na kati tokutani ya tout à l'heure. Sikoyo bandeko biloko na ngai nyonso yango wana sikoyo tia na kati ya nzungu na ngai natie pasili natie de citron lemon natie gingembre moko na ya moke ndambu natie pe na baposo anana na ngai yango wana natie. Sikoyo nazovunika mofuniku na ngai natie mofuniku na ngai ekotoka pendant maximum totiaka 10 minutes après nakokanga resho na ngai nakolakisa no suite ndenge nini ekoyeba na kobima tokutani à tout à l'heure. Sikoyo bomoni yango wana ezotoka ba ingrédients na ngai ezotoka kala te nakokanga moto mpo nayeba nakolakisa bino mai na ngai ya pai na pobe ya ananas ndenge ebimi apres nakotika yango soki ekiti mwa moto nakomela apres oyo otika nakotyango na frigo pendant 7 jours nakomela yango apres soki esili nakosala su mosusu ekozala malamu omela yango pendant 2 semaines mpo oyeba nakomona resultat na yango. Soki moza pa monene makasi oki mpe kosala ata kira 1 mois nde sadepa kaka nde yo moko okolingelaki ya libumu na yo ekita wana tokutani ya tutale bomoni nzungu na nga eza kotokose kotoko. Ok, sikoyo banini na ngai yango ebeli nango deja etoki mwa pendant 10 minutes. Sikoyo nakozwa yango natya yango na kati ya sani na ngai apres nakotya na verre apres soki ekiti moto nameli donc nazwa sani na ngai natya na kati ya verre apres natya na kati ya sani ya bol na ngai soki esili moto apres nakosala nini nakoyeba nakomela yango tokutani na tuta. Ok bandeko nakomi na ngai na suka video na ngai detox na ngai yango oyo donc de préférence ngai namelaka na ngai boye soki nalambi na ntongo apres natia eloko na monoko nameli apres 20 minutes nde nakoyeba nakozwa breakfast na ngai avant mpe nakende avant soki nakelala avant nakelala na ngai mpe nameli yango mpe avant nakende kolala. Donc yango wana mpona ekoyeba na koede yo papa soki olingi koperdre libumu na yo bia mama soki olingi koperdre libumu na yo landa kaka nde nasali landa video tina suka omoni ke koyeba na koede yo. Soki osepeli na detox na ngai nde nasali natie baposo ya nana natie de citron natie liboke moko ya pasili natie na ndambu ya gingembre otokisi yango pendant 10 minutes apres soki ekiti moto ozwi yango otie na container otia yango na frigo omela yango pendant okonserve yango pendant 7 jours apres oki de préférence omela yango pendant 2 semaines. So malibumu eza pa monene makasi pourquoi pas kosala ata pendant ye mo ozomela kaka mpo na ntine yo omonaki ye ndenge libumu na yo okoyeba na kolingela. namoni mpo na lelo tosukisi awa soki osepe na video na ngai nasali like video na ngai commenter partager ekozala malamu mingi mpe kobosana ntina koklike cloche ya notification soki osabone kobosana ntina koklike cloche ya notification eza vraiment très important. namoni nasukisi awa tokuta na prochaine émission napesi bino kaka bye bye.